nakoma tata mwana pe molimo santu mbote na bayebanso bazolanda biso na mokola lelo ya le 3 juillet awa tukutami biso nyonso mpona mariage oyo ya papa take na mama Zola. Vraiment tozali na esengo mingi vraiment yamonake ratelki ya mokili mobimba ye awa mpona kosepelisa bandeko na biso. Wir sind sehr erfreut zu sehen, dass Mama Zola, unsere GTK, unsere Sängerin, heute heiratet. Deswegen seid dabei, folgt uns mit dazu. Bolanda Biso, Journaliste Nabino Mama Elsa et puis na caméra Papa Lambert. Papa Dakar Kibongila, dirigeant technique, Saint-Ouen, Friki Saint-Ouen. Les fritistes sont arrangés pour vous accueillir et vous rendre des honneurs à l'occasion de votre mariage religieux. Devant vous, dirigeant technique, Jordan Maninga. Musique, à son honneur.
tokosenga nzembo ya bato banso epai ya moteyi ya nzembo aza na programme soki esili tokobenga mama Longi Bea afungola biso libondeli. Silwa Nzambi 1 2 Silwa Nzambi ukatsira muki mwana kyame tena mese salu kyangu Nzambi tusadile salu kya Nzambi mukeleka tusadile salu kya Nzambi mukeleka enza ya vimba mbangi kavuruka na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo Nzambe papa kisolokele papa Jalunga na papa Jangenda kuntima bino basatu na bomoko papa Simo Kimbango kyanga ni Molimo Santo Nzambe oyo vandi kati na biso ozotala bawei pe ozotala biso batu ya bomoi yango tozongisi matondo mingi epai na yo Nzambe na biso na ndenge osi kokeba biso banda tomonaki mokono na lelo ti tokomi eleko oyo Nzambe na biso tokumisi yo bandeko na biso bauti bisika na bisika batamboli na biloko ezanga matoi na miso Nzambe na biso na tina mosusu te ya solo mpona kokokisa mokano ya mwana na biso to ndeko na biso na likambo ya kitoko oyo tata Nzambe olingaka yango wana Nzambe na biso bolimbisi tosengaka ya tango na tango tika te programme na biso ndenge ekobanda ti suka yo zala kati na biso moyini sata za musika na biso papa po manso eleka na kimia na yo tata Simoni Kimbango kyangani kimia ngoya na yo tosengi lipango leza kati na biso na bantu pe na milimo na biso na sukisi bongo na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo amen. Oyo tozwi na livre Exode chapitre 21 à 17 abuko linga le même que lingo lo paite kobima mokapo ya tuku mibale nzela ya liboso te na zomi na sambo amen. Tokosenga eteni moko moko na bakoral Semono, owete,
na tina ya likambo esangisi biso kati na esika oyo nde tozwi yango na mokanda na ebandeli to Genèse na chapitre 2 tokozwa na verset 18 tosote toke na verset 21 tina verset 24 ebandeli mokapo ya mibale nzela ya zomi na mwambe toleki na tuku mibale na moko ti na tuku mibale na mine soki tozwi etangeli ezali boye na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo yango wana mobali atikaka tata na ye na mama na ye pe asanganaka na mwasi na ye po bango mibale bakoma moto moko na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo amen. Papa Simon Kimbangu kiangani mozalisi ya likolo pe na se tusangani katika tinesika oyo na tina ya libala oyo yo nzambe na biso ezali etinda na yo utakala nzambe yosalaka na batu na ntango oyo poninga mobumbu na yo na telema liboso na tina ya kosala mosala oyo tata Simon Kimbangu kiangani na fongoli mokanda na nzambe totangi na mibeko pe totangi na mokanda na ebandeli tango ekoki pona kolimbola yango tata Simon Kimbangu kiangani na sengi bolimbisi na mabunga na ngai nyonso tango tata kotala ni bomoto na ngai te yo nzambe kita yakala tanga yo pesanga bayema koki po ete biso banso zo likambo tokobima na yango awa na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen. Totangaki na mibeko pona nini mibeko na mokolo ya libala mibeko ezali ye moko nzambe ndenge totangaki na mokanda ya kobima to exode kuna nzambe moko azali kotinda ete bozala na banzambe mosusu te bobeli ngai azali koyebisa bana Israel na ntango wana ebandaki ndenge nini nzambe alingaka koko na biso Abraham mingi alingaki ye mingi ntango ye asengaki ete okotumbela ngai mbeka apesaki ba instruction na ye ndenge nini ekozalela nzambe pa ebaki faiblesse ya mutu akei na ba précision alobi banyama yo kotumbela ngai okata yango bitene mibale kasi koko na biso Abraham asalaki yango tanga komena eloko ya moke tobengi ndeke bomoto ye kosala eloko wana nzambe asepelaki na yango te tango ye kotala eloko esalembaki nzambe asepeli nango tala be yo te kasi libota na yo ekokende na bowumbu tango ekokaki bana Israël bakotaki bowumbu toyebi histoire oyo 400 ans après kaka nzambe na mawa na ye ayi kobimisa bango nde apesaki mitindo ete batambola na mibeko ya nzambe ya moke ezali te ya minene ezali te nyonso esengeli na biso kotosa yango po ete tozala petwa vis-à-vis ya tata nzambe bana Israël na tina na koyimayima bazongaki nsima na bolambo bazalaki nango na kati na Egypte na kolia na kosepela me ntango explorateur to bengi banongi bakendaki kotala mboka elaka bakutaki makambo ndenge mosusu ntango bazoi kopesa rapport epai ya Moïse azalaki mokonzi na bango balobi ete batokuti na mboka wana bazali minene tokokunda na bango te na ntina wana koyimayima eyaki biso na ntango na biso balobi ete esika bakomi Israël totia biso bakimbongiste po ete esika bango babungaki biso tobunga te bango bayimayimaki biso toyimayimaka te po koyimayima ekoyisaka bana Israël. Papa Dialungana aye kopesa biso mayele mosusu alobi ete mokati mbila akoyi na tongo apesi mayele na bahébreu na pokwa yo tata mama Kimbangiste ozali une excuse ya kopesa te
pamba te basakoli ya kala basali ya kala basalaki mabunga oyo yo ozali komona bakotangela kalongo mokolo na mokolo tozali na droit ya erreur te soki bango bayimaki bazalaki bato ya tongo biso bato toye na pokwa toza na droit ya erreur wana te mopeko ya moke ezali te ya monene ezali te nyonso esengeli na biso kotosa yango po ete tozala petwa vis-à-vis ya tata Nzambe. Lelo tokobeta sete na mobeko moko oyo ya misatu elobi ete kotanga kombo na ngai Nzambe na yo na makambo ya pamba te. Pona nini mobeko etangami? Lelo ezali likambo na libala ndaye ekolapa ma awa. Nzambe alobi ete soki likambo ezali bongo loba ndenge ezali, soki ezali bongo te loba ezali bongo te. Yango wana ndenge tosangani awa batata bamama oyo babala kala bazali, oyo basobala lelo bazali, oyo bakobala lobi. Tolanda mobeko oyo malamu ya kotanga kombo ya tata Nzambe na pamba po ye akolongisa te wazali kotanga kombo na makambo na pamba. Yango wana tosimba eloko wana makasi ete soki likambo ezali ya solo loba ya solo, soki ezali bongo te loba ezali bongo te. Olie o jure likambo ezali ya lokuta ozwi likambo eba tata Nzambe. Tokomona ete tango tokokota na mokanda ya ebandeli oyo atina na libala likambo ekozonga lisusu. Toleki na mokanda ya Genèse. Tata Nzambe tango ya akeli moto akeli mokili na ye pardon asalaki biloko nyonso na suka nde ayi kosala moto atiaki ye mpe mokonzi ya biloko nyonso oyo ezali na se na ntango. Moto azalaki kotala biloko nyonso Nzambe asala et surtout banyama banzete mpe biloko nyonso ezali kati na elanga. Moto awumelaki ntango molai azalaki be ye moko. Tata Nzambe amonaki ete koko na biso Adam azalaki ye moko ebongaki asalela ye oyo akoki na ye ndenge totangi na makomi. Tata Nzambe alalisaki papa Adam pongi ya makasi na ntango wana alongolaki mokuwa moko na mopanzi na ye po ete asala nango moto. Tango moto balakisi ye oyo akokani na ye amitali atali te azali oyo akokani na ngai nde yeyo moto asepelaki. Yango wana Nzambe alobi na biso ete lokola yo ozwi moninga yo na ye te seko. Elingi kolakisa biso te libala ya liboso Nzambe ndiye moto asalaka yango, ye nde moto asangisaka bato mibale. Yango na suku balobi ete oyo Nzambe asangisi moto ya mokili akabola yango te. Kuna tokomona ete bandeko na biso tout à l'heure bakola pandai. Soki totangi na mokanda ya Ecclésiaste roi Salomon akomaki na chapitre 5 na 3 tina 4. Kuna alobi ete kolaka likambo epai ya tata Nzambe te. Soko laki yango sala noki okokisa. Soki olaki likambo epai ya tata Nzambe sala noki okokisa yango. Na se alobi ete ezali malamu kutu olaka na yo te. Po soki olaki okokisi te ozwi likambo epai ya tata Nzambe. Lelo tomoni papa na biso na mama liboso na biso baye pona kola pandai bango na biso tozokola na matei oyo biso boni tozali awa tolapa bandai wana epe totosa yango te ti lelo. Boni batata bino ozokokanga na lelo ndai bozali kolapa ezala pona libela. Na biso bato kobala lobi matei yawe ezali kotala biso ese tango tolapa ndai tolobi tina liwa po Nzambe moko alobi yango te oyo Nzambe asangisi moto ya mokili akabola yango te. Lelo yonga na telemi liboso
na tina ya koteya kati na libala oyo. Lobi so babenga yaka koloba likambo na libala oyo mpona kokabola yango naza so na ndingisa wana te. Ndingisa za kaka moko oyo nazwi lelo na sukeli wana pamba te naza koservir oyo asalaka institution ya libala ezali tata Nzambe mutasala yango ye atindaki te oyo esalemi etikala mpona libela yango tokomona ete kuna balobi te tata to mobali akotika baboti na ye mwasi pe lolenge moko akotika donc akati relation ya baboti na ye na tina na libala po akelo sangana na mobali na ye lolenge moko pe mwasi atiki baboti na ye po sangana na mobali na ye ete bango mibale bakomi be moto moko oyo Nzambe asangisi moto mokili akoki kokabola yango te. Donc biso tozali batu toza likolo ya tata Nzambe te tozali na se na ye oyo ya lobi etikalaka nde bongo yango batata ba mama toteyami mingi na likambo oyo ya kolapa ndai yango wana oyo Nzambe alobi etikalaka se bongo biso lelo toyoki matei oyo evanda kati na biso tobala kala so tozala ba intention mabe Nzambe alingaka bongo te na baza kobala lelo intention wana ezala na biso te bayeba kobala lobi tozala na intention wana te ke soko olapi ndai lelo lobi olongola yango ezali bongo te po oyo tokosala awa Nzambe na likolo témoin azali kolanda biso de près pona kosalela tango oyo soki tokomi wana tosilisi na kombo tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Totelema tobondela. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire au siècle des siècles. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Yo, deux. Yo jalinja benabomoi solo obongwana kate lilo bana yo sekino ekokisama yo jali solo jambe nangu ya bilaka yo pesa kirabiso bilongani moni samo yana yo kimbangu postolino asepena yo jali njambe kimbangu Molimo Santo njambe kimbangu solo yo bongwana kate yo jali njambe kimbangu Molimo Santo njambe kimbangu solo obongwana kate. Sikoyo tokoleka na sacrement tobondela topasi kimbangu changani totondi lisusu na tango oyo ekoki omoni ngai monguna telemi liboso ya bana na yo libala ezali yo nde mutu osala yango wana mokanda Nzambe lobi na biso ete soki yo Nzambe otongi te oyo bazali kotonga bazali kosala mosala ya pamba ngai monguna yo na telemi na ntina na mosala oyo yaka olata ngai upambola libala oyo na kombo tata mwana pe Molimo Santo. Amen. Na kombo ya tata mwana pe Molimo Santo toyangani awa liboso toyangani awa biso banso liboso ya tata Nzambe pe ya bato banso pona kosangisa mobali oyo na mwasi oyo kati na libala ya petwa po na ejaleli ebongi liboso ya tata Nzambe. Toyebi malamu ete libala ya ndenge oyo endimami na tata Nzambe oyo alakaka biso yango pona bolamu kwa mobali pe po na lisalisi na bango. Ye moko penza alikaka ete tobala na ndenge wana yango wana ekoki ete likambo yango esalama na linenia na sembo na mayele
na ba oyo bayebi tina ya tata Nzambe pona bango moko mpenza. Kombo ya bato bakobalana: Papa Kibongila Kabadiako Dakin pe Mama Tadilwa Zola. Sikoyo intention bote epai na ngai. Bino banso bozali awa natuni bino. Soki mutu kati na bino azali na likambo oyo ekoki kokangisa ngai nzela pona tata na mama oyo babalana te, moto wana aloba. Soki alobi sikoyo te, uta lelo kino mikolo mikoya afanda nye. Papa parce la zalaki pressé amoni moto azali te. Boye babino mibale uta lelo batu oyo babalana sembo te lokola mokanda na Nzambe mozali kosenga bayi bayete libala na bango mpe ezali petwa te na tata Nzambe. Yango wana nazali kotuna bino mibale liboso ya tata Nzambe pe liboso na batu banso. Soki likambo ezali pona kosangisa ngai, kokangisa ngai nzela ete libala na bino esalema te, boyebisa ngai yango. Likambo ezali te. Mungongo makasi batu bayoka. Likambo ezali te. Tokipa ya mama. Soki oyebi likambo ezali, oye kokangisa ngai nzela po te bobala na te, likambo ezali? Likambo ezali te. Likambo ezali te. Ngai Papa Kibongila Dakin. Ngai Papa Kibongila Dakin. Nazali awa. Nazali awa. Nalingi koyebisa yo solo penza ete. Nalingi koyebisa yo solo penza ete. Nayebi likambo te. Nayebi likambo te. Oyo ekoki kokangisa ngai nzela. Oyo ekoki kokangisa ngai nzela. Na libala ya petwa. Na libala ya petwa. Ngai Mama Tadilwa Zola. Ngai Mama Tadilwa Zola. Nazali awa. Nazali awa. Nalingi koyebisa solo yo solo penza ete. Nalingi koyebisa yo solo penza ete. Nayebi likambo te. Nayebi likambo te. Oyo ekoki kokangisa ngai nzela. Oyo ekoki kokangisa ngai nzela. Ete nabala na Papa Kibongila Dakin. Ete nabalana na Papa Kibongila Dakin. Na libala ya petwa. Na libala ya petwa. Papa Kibongila Dakin. Olingi mwasi oyo azala mwasi na yo. Ete bojala na ye kati na libala ya petwa. Pe na bolingo na tata Nzambe. Okotungisa ye te, okolinga ye, okomonisa ye bolamu, okotosa ye, okosunga ye, pe na pasi ata na pasi te, okolinga ye moko kaka na solo, na tango bojali na bomoi bino mibale, olingi bongo? Nalingi bongo. Mama Tadilwa Zola. Olingi tata oyo azala mobali na yo na kati na libala ya petwa pe na bolingo tata Nzambe, okotungisa ye te, okolinga ye, okomonisa ye bolamu, okotosa ye, okosunga ye pe na pasi ata na pasi te, okolinga ye moko kaka na solo na tango bozali na bomo ebino mibale, olingi bongo? Oui, nalingi bongo. Tusingi. Lelo mokolo mwa esengo tosepela, o libala ya petwa bana bosepela, bakokisi ngai na bango boniso matata Nzambe, bolingana bana na ngai kino suka, bakokisi ngai na bango boniso matata Nzambe, bolingana banana ngai kino suka, bolingana banana ngai kino suka, ata pasi bisengo bana boyokana, bosimba ngai oyo bolapi omiso manzambe, bolingana
Olibala ya peta bokabani bojalite Osibana oyo Olapio biso mazambe Olibala ya peta bokabani bojalite Osibana oyo Olapio Olibala ya peta bokabani bojalite Nalingi bato banso bazali awa. Nalingi bato banso bazali awa. Bazala banzeneneke. Bazala banzeneneke. Ete ngai papa kibongila dakin. Ete ngai papa kibongila dakin. Nayambi yo mama Tadi Loazola. Nayambi yo mama Tadi Loazola. Ojala mwasi na ngai utalelo. Ozala mwasi na ngai uta lelo. Na bozwi ata na bozwi te. Na bozwi ata na bozwi te. Ata na pasi ata na pasi te. Ata na pasi ata na pasi te. Nakolinga yo. Nakolinga yo. Nakosunga yo kino liwa ekokabola biso. Nakosunga yo kino liwa ekokabola biso. Na kati ya bolingo ya tata Nzambe. Na kati ya bolingo ya tata Nzambe. Oyo nde ezali elaka na ngai. Oyo nde ezali elaka na ngai. Nalingi bato banso bazali awa. Nalingi bato banso bazali awa. Bazala banzeneneke. Bazala banzengeneke. Banzeneneke. Banzeneneke. Ete ngai mama Tadi Loazola. Ete ngai mama Tadi Loazola. Nayambi yo tata kibongila dakin. Nayambi yo tata kibongila dakin. Ozala mobali na ngai utalelo. Ozala mobali na ngai utalelo. Na bozwi to na bozangi. Na bozwi to na bozangi. Ata na pasi ata na pasi te. Ata na pasi ata na pasi te. Nakolinga yo. Nakolinga yo. Nakosunga yo kino liwa ekokabola biso. Nakosunga yo kino liwa ekokabola biso. Na kati ya bolingo ya tata Nzambe. Na kati ya bolingo ya tata Nzambe. Oyo nde ezali elaka na ngai. Oyo nde ezali elaka na ngai. Choral. Tiyo lopete oyo. Oyo ezali elembo na ngai. Oyo ezali elembo na ngai. Nayambi yo ozala mwasi na ngai. Nayambi yo ozala mwasi na ngai. Napesi yo lopete oyo. Napesi yo lopete oyo. Ezali elembo na ngai ete. Ezali elembo na ngai ete. Nayambi yo ozala mobali na ngai. Nayambi yo. Nayambi yo ozala mobali na ngai. Nayambi yo ozala mobali na ngai. Choral.
libalo yo libalo ezali opeto biso manzambe tata mama komema mwinda libalo yo libalo ezali opeto biso manzambe isai okokende solo komema ye lobete oyo kolati ezali elembo yakolakisa ete ngai nazali na bino bosimba bolingo mibeko misala bolakisa bijaleli malamu balanda bino wete bana na ngai balanda bino bosimba bolingo mibeko misala bolakisa bijaleli malamu balanda bino balanda bilo lobete oyo bolati ezali elembo yakolakisa ete ngai nazali na bino bosimba bolingo mibeko misala bolakisa bijaleli malamu balanda bino wete bana na ngai balanda bino bosimba bolingo mibeko misala bolakisa bijaleli malamu balanda bino Tata Kibongila Dakin pe mama Tadilo Azola basili kobalana na libala ya petwa kati na libeko na tata Nzambe pe limemia ya lingomba yango wana banda lelo bango mibale bakomi mwasi na mobali na nkombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Kolo Yesu alobaki ete oyo esili kokangisama na Nzambe moto te akoki kokabola yango. Tika Yawe amonisa bino elongi na ye pe apesa bino mapamboli. Tika Yawe abongola elongi na ye epai na bino apesa bino kimia. Tobondela. Nzambe mozalisi pe mobokoli na bato. Yo jali Nzambe na nguya pe Nzambe na kondima. Yo kobongwanaka te pe mopesi na ngolu. Tika ete ozala nzeneneke na malako minene oyo masili kosalema awa na bango bato mibale oliboso na yo. Pesa bango ngolu na yo pe kondima na yo ete babatela mipeko na yo pe balingana pe kotosa malako na yo pe basepelisa yo tata Nzambe na nzoto na bango pe na molimo kati na nkolo Yesu Kristo mokonzi wa biso. Tata Nzambe mpungu tika lipangoli lya nkolo na biso Yesu Kristo pe bolingo botata Nzambe pe bosungi bwa Molimo Mosanto ezala na bino uta lelo pe lobiko na lobiko. Amen.
Tata mwana pe tata molimo santo. Tomoni ba marié na ba parrain bake ko signer livre d'or. Oyo ezali elembo etikali na kati ya paroisse Düsseldorf. Na baeba de kakala baeba koya sima tant ba consulter kaye wana livre wana ba mona ete papa Dakin Kibongila, maman Tadi Lozola, Babalanaka un certain 3 juillet 2021. Oyo na simi na maboko ezali elembo. To babengi mérite. Bato wango pamba te. Basusu babi oyo ngana ko salisa ngo. To yebi ke ba chinois bazali bien assermenté la contrefaçon. Opose wango pe a copier en copie conforme à tipe liboso. Mais yo moko conseil sur trahir yo ebite oyo ezana moya onyato, ezana moya soloté. Mais ya solo yango oyo. Papa Dakin, maman Zola, beaucoup de na cadre ya ndako na bino, beaucoup na moya na ndako, ilo na yango tala liboso yango oyo, mérite na bino yango.
ezali elembo e yakolakisa ete ngai nazali na bino e bosimba e bolingo mileko misala bolakisa bizaleli malamu balanda bino e. Vive le mariage! Vive le mariage! Vive le mariage! Vive le mariage! Mama Zola, Papa Dakin, biso bandeko na bino ya jeteki toleki liboso na esengo oyo totondisami nango na mokolo mwa lelo ya le 3 juillet 2021. Mama Zola, soki okanisi lisusu nos conversations WhatsApp, soki okanisi lisusu nos conversations téléphoniques na mois de mai 2020 ndenge bakolobaka ete likambo ya Nzambe atako eumeli ndenge nini suka ekokisamaka. Soki totali date ya le 16 mai, soki toyi na mois de février 2021 kino lelo likambo yango tozela uta kala lelo ekokisami ndenge biso na jeteki koyembaka nzembo malembe tozali kopusana kino tokokoma na esika yango bana malembe tozali kokende malembe tozali kopusana kino tokokoma na esika yango bana malembe tozali ezali nzembo oyo oyebi malamu uta na Angola na Luanda, précisément na Sambizanga. Soki olandi nzembo wana malamu na base bakozongiselaka biso réponse ete ilaka ya Nzambe atako egumeli omokili ekoki koleka te suka kino ekosalema. Ilaka ya Nzambe atako egumeli omokili ekoki koleka te suka ki elakisi ete likambo oyo tozela utakala lelo ekokisami. Simba Papa Dakin malamu iya kozala lokola miroir epai na yo. Simba e malamu soki osindi malamu te akwei asali nini apasuki. Pareil na Papa Dakin simbela biso Mama Zola malamu ye pe azali miroir na yo. Papa soki osindi pe malamu te soki akwei apasuki na yango ozali pe na bapare oyo bafandi Mama Fabienne na Papa oyo bafandi po ete baakompagne bino na long chemin oyo bobandi bosimba yango makasi. Que Papa Simon Kimbango Kiangani soit votre guide. Merci. Ah Mama Zola, quelle belle robe! N'est-elle pas belle? N'est-elle pas magnifique? Ah, bien sûr. Elle a même une couronne, hein? C'est une reine aujourd'hui. Hein? C'est une reine. Mama Zola, si nous sommes tous réunis aujourd'hui, c'est pour toi. La beauté d'une femme, ce n'est pas seulement son physique, mais c'est aussi son cœur. Mama Zola, nous te demandons, nous, tes frères et sœurs qui sommes venus de loin pour ce jour sacré, de te demander de bien tenir ton mariage. On le dit, femmes, soyez soumises. La soumission, c'est quoi? C'est avoir du respect pour soi-même, mais également du respect envers son mari. C'est toi qui tiendras le foyer. Aujourd'hui, tu es la reine du jour, mais tu es aussi la reine de la vie et du cœur de Papa Dakin. On te demande d'avoir de la communication. On te demande aussi de toujours rester fidèle à tes principes, aux valeurs de l'Église également. Jeteki oye! Jeteki oye! Jeteki oye! Groupe de l'Église originale! C'est la même papa. Maman Zola, je me suis trompée, mais je ne me suis pas trompée. Aujourd'hui, regarde toute cette chorale qui est venue pour toi, pour chanter et pour te rendre hommage, Mama Zola. Reste aussi active comme tu l'as été au sein du groupe théâtral Kimangiste. Car nous, ce n'est pas seulement le chant, mais c'est aussi le théâtre, Mama Zola. Félicitations pour ton mariage. Papa Dakin. Ouh, Papa Dakin.
Au bongi, hein? Quel homme! Quel homme! Des lunettes. Oui. Mais oui, parce que bien sûr, la papa de monter Malélo, c'est fini, hein? Encore Pasteur à Tunaki, à Nanya Zana Likam. C'est fini, papa Dakia. Tala ndenge salo etondi. Nakanisa baza pe boete, hein? Ah, en Allemagne chaque dimanche. Totamboli, tant on a tali GPS plus de 400 km pour aller capo na yo. So na tali fluki, parce que ba tondi, bonde ba bimi ki toko ba woni onto. Babo! Ba mon frère, ba bimi ki toko moko capo na yo. Bolingo wana elongoli biso na France et komisi biso ti na Allemagne. Tozu ba risque ndenge na nzela, mais to komi. Bolingo basengi na biso yango biso pe lelo tozo senga na yo epai ya maman ndenge kako yoki lelo lopete obolati na banzembo kitoko toyembi papa Dakin bosimba yango kitoko bokomisa yango kino na suka kaka liwande kabola bino ne biso toya biso to boyi na biso ko assister na ngoka bwana. Non. Puis c'était une bandière au Sangana, c'est fini. Elle m'a dit au Kabel les Arabes. Non. C'est fini là. Papa Dakia Wana, to sengi na yo olinga maman. Nere to longola maman, tu fais to zu choriste. Eh go ça. Choriste a gagné ma casse. C'est qui? Maman dirigeante en plus. Biso. Papa Dakia to zui maman na biso, ndenge to zo kene na France. Bolingo etindaki yo awa nde yango kaka mema yo elongola ye awa kine meme na France ti liwa na bino nde tosilisi bongo. Je te gueule. Oye. Je te gueule. Oye. Je te gueule. Oye. Pilier de l'église originale. Mama Zola. Nazaka kana phrase moko. Yoko yebisa bino. La paix se gagne. Paix, ils allaient kaka moté, ils allaient paix comportement. Ils allaient n'aba comportement mususu et les aka. Ils allaient n'aba comportement mutuzu et tindaka muta fungo la porte. Ils allaient n'aba comportement mususu et tindaka mutu akanisa mabe. La paix se gagne. Tika ete likambuza na misu ya tata Nzambe. Etika la bonne moto mokili asangisa te lito ya gauche tokangi ya droite pe tokangi pareil papa Dakin likambu na yebite na mono lo moto o to longaka soki to tie mabondeli mususu ezate mabondeli ezali kaka mukuse mais c'est très significatif kimia ba wele la kayango ezali pe bizaleli lobi na tonga ola mukana France papa Shida Zavi toka mataisi koyo toto tigainana Papa Patrick tozali sous na ta ya ko perdre te ai to voyez to kende na mama na sento tozana tango ya ko la ya bwana bwe Sundoranga
kisake ngai moindo yosundolanga Nzambe nanga kisake ngai moindo yosundolanga Nzoka ndezalaki bolingo na yo Kwete ngai nakoma moto ya suka Nzoka ndezalaki bolingo na yo Kwete ngai nakoma moto ya suka Nzambe nanga ekolo nanga Okimokanisaki ngai moindo yosundolanga Nzambe nanga ekolo nanga Okimokanisaki ngai moindo yosundolanga Nzambe nanga ekolo nanga Okimokanisaki ngai moindo yosundolanga Nzoka ndezalaki bolingo na yo Kwete ngai nakoma moto ya suka Nzoka ndezalaki bolingo na yo Kwete ngai nakoma moto ya suka Nzambe nanga ekolo nanga Okimokanisaki ngai moindo yosundolanga Misayo Nzambe namaye osaleli ngai lelo yo Nakokumisayo Nzambe namaye osaleli ngai lelo yo Nakobosana te bolamu bwayo Nakobosana bolamu bwayo te Pamba te yosungi ngai na bandi Nakobosana bolamu bwayo te Pamba te yosungi ngai na bandi Lipamboli oyo nazwi esengo Lipamboli oyo nazwi lelo yo Etikali elembo na bomoi nanga Lipamboli oyo nazwi lelo yo Etikali elembo na bomoi nanga Tika nakumisa Alleluia kelelo ebetilelo Likolo likoko nyabanjeku Niyokani na mokolo ya libala na ngai Banguna na ngai bakufisoni Tika nakumisa Alleluia kelelo ebetilelo Likolo likoko nyabanjeku Niyokani na mokolo ya libala na ngai Banguna na ngai bakufisoni Tika nasanzola Nzambe nanga tika bokumisama Tika nasanzola Nzambe nanga tika bokumisama Tika nasanzola tataki bangu Nzambe nanga tika bokumisama Tika nakumisa Alleluia kelelo ebetilelo Likolo likoko nyabanjeku Niyokani na mokolo ya libala na ngai Banguna na ngai bakufisoni Kimbangu ne mosungi basinanga lelo bongwani
okumisama lokumu pekembo epai na yo kimbangu ne mosungi pasi nanga lelo bongwani esengo tika okumisama lokumu pekembo epai na yo kimbangu ne mosungi pasi nanga lelo bongwani esengo tika okumisama bisengo emobe baina yo kolo kimbangu ne mosungi bangu basinanga lele bangwani eseno nganga natangwa basama natangwa bisengo emobe baina yo najala kimoto ya mawe mokile boya kinga nasiyo zame nanga okwana kita ipe toliwa na yo eleki kibango tongo lima tika okumisama najala kimoto ya mawe mokile boya kinga nasiyo zame nanga okwana kita ipe toliwa na yo eleki kibango tongo lima tika okumisama najala kimoto ya mawe mokile boya kinga nasiyo zame nanga okwana kita ipe toliwa yo eleki kibango tongo lima tika okumisama Jambe yamba na letike nafukami nabelelipe oyano lelinga yeleloyo nakomi moto liboso ya bato tika okumisama kolo jambe ya mawa zambe ya banejike olakota kabe otomboli tataki bangu tika okumisama kolo moto ya mawa mokile boya kinga nasiyo nzambe nanga obwanga kita ipe toliwa na yo eleki kibango tongo lima tika okumisama najala kimoto ya mawa mokile boya kinga nasiyo nzambe nanga obwanga kita ipe toliwa na yo eleki kibango tongo lima tika okumisama. Sikawa topesi maloba na représentant ya Ratelki. Papa Dakin, oye! Oye! Ratelki, oye! Oye! Nakoma tata mwana pe moi mosantu biso Ratelki Europe totonami na esengo vraiment ya kozala na journée oyo ya membre na biso journaliste na biso mama chargé de marketing na biso na mokolo ya lelo mama Zola oza kaka journaliste mais ozali oyo pe ozalaka na courage toujours ata pasi ata bisengo ata moi ata mbula ata nini toujours ozala toujours là ofilmaka ozalaka abandona mosala ya nzambe te. Et pour cela, biso nyonso Ratelki Europe mobimba emoni ke non to honoré aussi na mokolo ya lelo mingi za yoloba te malheureusement papa cordon oyo abanaki organiser fête au mobimba depuis ebandeli aza na biso te mais atikila biso maloba ete ke ata nini eosalema bosepelisa mama Zola na mokolo ya lelo parce que azo mérité yango. Et pour cela Ratelki Europe et souhaité bino
vraiment bonne chance et puis bonheur na vie na bino na koma tata mwana pe mo santo amen. biso bandeko baflutiste toye awa na tina mosusu te na tina ya ndeko na biso ndenge tomoni azali flutiste pe asili kokokisa mokano. Cérémonie oyo tolingi tosala awa tosalaka yango kaka na flutiste oyo akokisi mokano lokola lelo. Yango tokosenga na batata to bamama ndumba oyo bazali nanu bazwi balongani te totala ba flûtiste tozali ebele mais bariba etikali mukie. Donc vraiment c'est le moment oyo kotala jeteki te kotala dirigeant te tala mingi kote fliki pamba te okosepela na ndenge tokosala awa. Équipe d'honneur, mon commandement. Clairon, garde à vous. Clairon, garde à vous. 1, 2. Ouvrez les bons. 1, 2. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, Papa Kibongila Daquin, en qualité de dirigeant technique du FLIKI Saint-Ouen et dirigeant technique de la coordination Europe, Amérique, Asie et Océanie, à l'occasion de votre mariage religieux dans la paroisse de Düsseldorf, l'équipe d'honneur du FLIKI, agissant au nom du président général, procède à la cérémonie de votre décoration. Au nom du président général, Papa Massamba Makivangila Jean-Pierre, au nom de tous les flûtistes et à mon nom personnel, les commandants d'honneur Bimibita, inspecteur. Nous vous souhaitons nos très sincères félicitations. Équipe d'honneur, musique pour la décoration. Musique pour la décoration. 1, 2.
Fermez le banc. Les rangs ferment le banc. 1, 2. Flicky, au son. Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Papa Simon Kimbango Kiangani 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 Manda Belela Wazola Walemizora Kaka Kaka Yani Kaka Yani Kaka Yani Kaka Düsseldorf oye! Düsseldorf oye! Düsseldorf oye! Les ambassadeurs du Saint-Esprit, puissance d'Allemagne, Allemagne oye! Allemagne oye! Allemagne oye! Saint-Ouen oye! Saint-Ouen oye! Saint-Ouen oye! France oye! Eloba Marapé! Eloba Marate! Ah, donc Allemagne est l'équinam. Na kombo ya tata mwana Molimo Santu tozali sika wa kopesa na mbote bongo sika oyo tokosenga na ba invité na biso ya libala ya pokwa lelo nalobi ba invité oya ba marié nalobi famille te nalobi te camarade invité naza kobala yaka na libala na ngai kosalama na Düsseldorf soki bazali batelema topesa ba mbote. Sika topesa ndeko na biso mbote sengo na nkombo ya tata ya mwana pe ya Molimo Santu na nkombo ya tata ya mwana pe ya Molimo Santu. Merci bovandi na bino. Oyo nde ezalaki introduction Fliki afongolaki suite ya programme ya kopesa mbote ezongi na faki kino na suka Fliki akozonga na suka na leur ya animation. Tokosenga na ba délégation nyonso oyo uti bisika na bisika eye awa lokola
tokosenga na ba membre ya Rateliki Banso batelema topesa bango mbote. Tokosenga na délégation euti na Saint-Ouen tozwi Kimbangi euti na Saint-Ouen. Papa pasteur ya paroisse Aptinde Kimbangu alobiete papa pasteur na paroisse ya Düsseldorf bandeko baye ya Saint-Ouen ya Jeteki pe ya paroisse Nangai baye kuna na mboka na yo na tina ya Libala. Atangi papa Ale Manyam Manumbanza telema topesa ombote. Mama Anna Nzinga, Mama Stéphanie Makioki, Papa Childeric Mpangu, Mama Witness Silo, Mama Béatrice Bénédicte Mvwanda, Mama Ardine Mbiavanga, Mama Pamela Akola, Mama Emilienne Bakaladia, Mama Pernek Bidi, Mama Elena Cardozo, Mama Noélie Pango, Papa Bogi Madiamba, na baibanso ya Saint-Ouen balandi na tina milulu oyo batelema topesa bango mbote. Tokosenga pe na ba délégation ya Jeteki bazali awa bauti Allemagne bisika na bisika batelema topesa bango mbote. Délégation mosusu ezali ya Fluki bauti bisika na bisika botelema topesa bino mbote. Faki. Tozali pe na délégation ya Liège batelema tolobi ete na Allemagne ba paroisse nyos oyeye batelema na Poto na France awa batelema topesa bango bote. Tika topesa bandeko na biso mbote sengo na kombo ya tata ya mwana pe ya Molimo Santo. Na kombo ya tata pe ya mwana pe ya Molimo Santo. Merci bovandi na bino. Tokosenga na famille ya ba marié côté ya Papa Kibongila Dakin pe côté ya Mama Zola soki bazali na kati na salle batelema topesa bango bote. Faki. Topesa bandeko na biso mbote sengo na nkombo ya tata ya mwana pe ya Molimo Santo. Na nkombo ya tata pe ya mwana pe ya Molimo Santo. Merci bovandi na bino. Sika tolingi kotelemisa batata baye basimbaka balongani na lopoto babenge bango ba parrain. Bongo tokosenga na papa Kilanda Moko Nestor, papa telema topesa yo mbote. Tokosenga na mama Makela Ngudi Flavienne, mama telema topesa bino mbote. Faki.
papa na biso parrain, papa parrain na maman marraine, bango bauti na paroisse Saint-Denis. Saint-Denis eza toujours kuna na France. Yango wana tokopesa bango mbote na lulenge ya bato ya Saint-Denis. Saint-Denis oye! Saint-Denis oye! Saint-Denis oye! Tika tupesa ba parembo te sengo na nkombo ya tata ya mwana pe ya Molimo Santu. Na nkombo ya tata pe ya mwana pe ya Molimo Santu. Merci papa mama bovandi na bino. Sika ekomi ngala ya ba marié. Ya kotelemisa ba marié. Ba marié lelo bazali spécial. Ba kotelemisa ba ndenge wana te. Il faut discours ya mulai pona ba marié. Batata ba mama boyebi libala oyo ezo sala mali 3 juillet. Première session ebandaki quand? Première session ebandaki nzela bona corona. Le 16 mai 2020. Première session est annoncée. Tozui basal. Tozo c'est la match. Toyo kaboyo arbitre bakangi na Guadeloupe. Match eza lisusuté. Ah. Mais ndenge ni FIFA organiser match oyo. Tokamati to reporter match. Ti tolongwa na le 16 mai. Tokiti toluki na octobre. On nukaka ba libérer arbitre te. Tomati na ngoto koti na 2021. Ba programmer match na février. Tobi mbalo yo nakanisi arbitre c'est bon. Alors to komi na février, toyoki ba libéraki ba arbitre mais ba les semaines ba kangi bango. Oh faux passeport. Match ba reporter. Na février ba reporter. Tokititi toye na juin 2021. Tolobi nakanisi mbala oyo ça va. Makamnyoso ekokoka. Tozela boye tokomi na juin. Oh, parrain, kutu, passeport, azalaki na ngwezaki ya yete, ezaki ya grand frère na ye. Ah, na papa parrain lisusu. Alors vraiment, bakokana ki elongi sikoyo ye azui, passeport ya grand frère, nde abosanaki. Dema, ah, papa Dema. Sikoyo kuna bakangi wana, donc mama ye me parrain yete, tozongisi bango. Alors kuna tolobite, mbala ya suka, bachango le 3 juillet. Tolobi soki le 3 juillet ba yete. Papa pasteur a lobi a azu ba disposition. Bon, papa évangéliste yo célébrant. Papa conseiller général yo na mwasino ba parrain. Fliki tozo ya paroisse na biso. To bongisi makambo. Batu ba yakate bango yo ba yeli biso. Ah, papa ki bongila. Mama Zola. Ya solo bino bozali ba spécial na biso. Papa dake to sololi na ye tango abandaki koya ko luka awo tomoni ye tolobi tata wana zali dangereux na tindi bana nanga ya pied gauche balandi papa dake moi mi balé bambata akimi na France tolobi soko ye awa bayaka na porte soko lobi ya na fenêtre toko kanga yo tango na bengi ye na juin boni papa dake koya alabi papa sek kona Düsseldorf ko ya baki na mbata kile ni futu kako fo ikwelele mwana ndumba unako kimbagisme oye lelo ba papa na biso bango yeyo tokosenga na papa dake telema mama Zola telema biso bandeko na bino ko bonero thank you.
Kimbangisme oye. Jeteki oye. Fliki oye. Ya solo lelo za mukolo na bango. Ezala kaka moko. Eza mokolo na esengo. Tika basepela. Namba te ezongaka lisusu te. Tika topesa bandeko na biso, papa na biso, na mama na biso. Mbote ya esengo na nkombo ya tata, ya mwana, pe ya Molimo Santo. Na nkombo ya tata, pe ya mwana, pe ya Molimo Santo. Merci bovandi na bino. Sika tokotelemisa ba papa pasteur responsable ya ba paroisse Kimbangiste nyonso. Esika bazali papa pasteur responsable botelema topesa bino mbote. Kimbangisme oye. Vive le centenaire. Oye zali année du centenaire. Kobanda le 6 avril 2021. Ti le 6 avril 2022. Les années du centenaire. Ata beaucoup de mariage du centenaire. Ata beaucoup de nino, il y a du centenaire. Oyoka faki, faki oye. Faki oye. Faki oye. C'est qui a papa toujours à la. Tika topesa mbote sengo na papa pasteur responsable na kombo ya tata ya mwana pe ya Molimo Santo. Na kombo ya tata pe ya mwana pe ya Molimo Santo. Merci ba papa ovandi na bino. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Kimbangizi moye. Toye matanga te. Lelo ezali mokolo monene. Tozali ko fete ba fete mibale. Mbotama ya motokati na mokili oyo tata Simon Kimbangu kyanga na salaka biso. Ezali mokolo mwa lelo sima kosala biloko biso. Ya mibale toye kozala banzene neke esika wapi bapamboleli bandeko na biso. Yango foto za na esengo. Marke sali zali moto soki ezalaki malili tina tozala malili misikoyo tozala na moto malamu tozala moto ebeto biebeto nga na kolingaka siloka wana makasi pamba te ezali confirmation na biso ebeto biebeto ebeto biebeto Kimbangizi moye Kimbangizi moye Kimbangizi moye, oye, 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 espoir du monde, église, univers. Kamba oye, Kamba oye, Kamba oye, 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 Yerusalemi, Yamba, Dikundanga, Katanzambi, Fumu Yesu, Yetata Mwanda Velela. Na komba tata mwana pe tata Molimo Santo. Lea na biso zali kopusana toyaki na ntina libala bandeko na biso toyoki matei biso banso kobanda bango bapalani lelo na biso topala na kala pe bayeba kopala na mikolo ezali koya tozwi leson monene libala ezali institution moko divine nzambe moto abungisa yango tolandi ndenge papa tangeli biso na mokanda ete papa kotika baboti na ye akosangana na momwasi na ye na Matthieu 19, 5 à 6 balobi ete l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et les deux deviendront une seule chair. Tozana verbe quitter, s'attacher, devenir et puis balobi kuna ete mutu moko okabola bango te. Personne ne peut séparer ce que Dieu a joint. Ngai na tonde sami na mesengo mingi pamba te mayemanso
toteyaki bamarie wuta mikolo elekaki mpe lobi mokolo masuka lelo bandeko nyonso bajeteki bapesi confirmation na mayema so mateyamaki biso mpe susu tozwi mayele na banzembo pamba te lelo mokili bato ye kosangana awa mpona kozala esika bapamboli bandeko na biso me eloko nini ekolekaka batata mpe bamama ndenge papa sekretari alobi papa Daquin a traversé frontière ya Belgique France ya Belgique Allemagne aye komona mwasi na Allemagne plus particulièrement ou précisément na paroisse ya Düsseldorf na France baparoisse ezali ebele basi kitoko mpe bazali kasi amonaki bango te mama mpe lolenge moko a traversé frontière ya Allemagne Belgique France akemonaka nani papa Daquin na mboka France mpona nini lelo ete nzambe asangisi biso koma eloko moko elingo loba na bango ete ya bango lelo esili libala biso tobenga Anbahnstraße donc chemin sans issue lelo jeteki ayembi biso nzembo ete libala petwa bakokabolaka yango te ndenge mpe tata moteya te biso pa reverend alobeli biso yango libala bakokabolaka yango to ya petwa lelo balobi na biso ete ke moto akosanga na grand frère na ye na tata na ye na mama na ye bakoma moto moko mwasi na mobali bakomi moto moko lelo ekozala te ke libala na nga tata na biso moto abomaki yango o grand frère na biso sœur na ngai o tata kulutu ainsi de suite ton oncle libala petwa ndenge jetiki ayembeli biso kuna ete bakabolaka yango te yango tolobi ete na mokanda Matthieu 19:5-6 toza na 4 verbe kuna verbe quitter tata na mama na okesanga na mwasi no s'attacher to lelo papa Daquin a s'attacher na mwasi na ye bakomi eloko moko devenir une seule chair et puis alobi nul ne sépare ce que Dieu a uni donc bokabwani ezali te na oyo nzambe asangisi yango na batata bamama ndenge bozokende na France boloba teke tokeyoloka so papa pasteur ekinanga ye moto abai soto akabola biso ekozala te to bandeko na biso ya jeteki banso tozali awa elongo na Afriki kuna yango wana bata bamama mateyami biso mapesa biso mayele na biso totikali na biso tobala mpe bandeko nyonso abalani lelo pamba te tolobaki na bino lobi ete bizali na bino yango bato bakosepela na bino lelo so boponi papa Nestor na mama Flavienne parce que bomonaki ezaleli na bango ete couple wana esengeli ezala na biso elongo bandimaki yango wana bino mpe ndenge bandeko nyonso ajeteki basili koyemba yango ete bizali bino malamu emona na kati na bato bandima ekozala mpe sengo lobi mpe bino bakopona biso ngai pare na ngai na mare na ngai papa Daquin na mama Zola pamba te bamoni ete oyo jeteki ayembeli biso lelo emonani mpe kati na bino yango wana oyo etelemi biso bata bamato bomba tosala biso nyonso na komba tata mwana mpe tata molimo santo amen. Touti koyoka commentaire epesami na papa pasteur responsable tika totunda yango na nkombo ya tata ya mwana pe ya molimo santo na nkombo ya tata pe ya mwana pe ya molimo santo sika tokosenga na mama protocole aya kozwa papa Daquin pote akende koyembisa na chorale na ye pe ya Afriki ndenge ezali momesano na kati ya groupe na bango.
kopesa kado nango akupe mpe kokamaka tozali na bavolontaire tozali na bakoreki tozali na bagefeki tozali na badirigant banda kopesa bango programe ndenge tokolekela akopesa bakopesa kuto anonse oyo bapapa paster baye kopesa kado ya mwinda bapelisaka mwinda nakona bapesaka boluli te kitoko ya moyo ekufaka te ezalaka na lestage te oyo mwinda likonga wana bakuta kibaniste batata basili mateya ya nzambe na biloko kibaniste tosengi na bagroupe jeteki koreki toyeka liboso toke tosala moloko kuna toya na bakado na biso jeteki na nsima ya jeteki koreki na nsima ya koreki jepeki to bavolontaire na nsima bavolontaire tozali na badirigant tosengi jeteki nsima ya jeteki koreki nsima ya koreki volontaire na nsima ya volontaire dirigeant tosengi na bana ya jeteki baya na kado na bango apres jeteki koreki apres koreki jeveki apres jeveki dirigeant
Fungwa na kwa kusamba
clôturer na libondeli na kombo ya tata mwana mpe molimo santu amen. Tobondela onkombo na bino basatu balongo nzambe tata mwana mpe molimo santu papa Simon Kimbangu Kiangani nzambe na biso nzambe na biso nzambe na biso nzambe ya mawa ya bolingo mpe ya bato banso ya solo kolela na biso yokaki yango mpo ete tokóma na mokolo lelo mokolo esengo mokolo oyo ezalaka anniversaire ya mutu mpe ezali mokolo oyo bana na yo basangani bakomi moto moko na ebandeli ya programme ya solo tobengaki yo kobanda na mateya na biso to na partie liturgique nyonso kino na ntango oyo eleki na kimia mpe tozongisi botondi kasi na ntango oyo tolingi kokabwana mwa moke ya kopema moke mpe tokosala continuation ya feti na biso mpona kosepelisa bana na biso to bana na yo oyo basili kosangana bakomi moto moko yango na nzambe tosenge mpa na yo zala na biso ndenge obandaki na biso zala na biso kino na suka po te kimia na yo eyingela kati na biso tosenge obele nguya na yo mpe lipamboli na yo mpe bomoko na yo ezala kati na biso na kombo ya tata ya mwana mpe ya molimo santo amen.
lupa matengo kana jose bele mezo pene deja malembe yango mama ko sambla sima to ko zokilo kolia na komba tata mwana tata Molimo Santo. Amen. Na komba ya tata mwana pe tata Molimo Santo tata nzambe kolo yesu papa simbongi mbangu kyanga ni nzambe Molimo Santo nzambe na biso tosengi bolimbi sifa bate tuzala bato na masumu topesi yo merci na nyonso sili kosala kati na biso na mokolo lelo papa na ntango nde tolingi kolesa nzoto nde na yango nzambe na biso tobengi papa simbongi mbangu kyanga ni nzambe Molimo Santo opambola biloko oyo euti bisika ya ndenge na ndenge pe elambami na biso bato ya masumu ekolia biso epesa biso pasi na nzoto te tonga makila pe mai kimia tosengi na nzoto pe minimo na biso na kombo ya tata mwana pe Molimo Santo. Amen. Vamos approcher de
ntango na yango touti kolia tomeli kasi nanu tosilisi te baka mosusu mazali kozala biso lokola tomoni awa ezali cadeau d'anniversaire te mais cadeau de mariage sika awa bayeli biso cadeau koko bamarie bakosala coupe bakokata bakongoli nzela mpe babandi kopesana moko mpe tobandi kozwa bagato tolia etape ya suka nde yango oyo yango wana tokosenga na bamarie baleka liboso mama na tata basimbi mbeli moko kati pesi parrain kati bapesi marraine nsima na yango bazwi ya bango mpe biso sika tobandi mosala na biso tolanda na mokemo